Nazo s'adresser na Werason. Werason, naebi naza au courant que au initié ex mobali nanga kabwela Serge na bakisi na yo ba chinois. Attention. Attention, je suis une autorité et je suis la fille de deux autorités. Yo oyaki na mariage na biso na 2026 na 2016 pardon. Na 2016 po yemba oyaki te poko marokoti sabatu na ba kisi na yo keba na yo na roya ko kangisa opo naza autorité na ko poser plainte contre yo kabuela a utilisé nga bala kinga po a utilisé nga asale la bande ko na ye musala ata soki bozo pesa ye mbongo na monde na bino wana a pesa kanga yango te. Ça veut pas dire que po naza député soki naza na mobali ata la kanga te a pesa ka famille na ye mbongo. Naza na ye na bana mibale mwana ya liboso aza na 5 ans komo na ye eza Liam. Apesaka ye mbongo te. Naza na mwana mibale Johanna. Apesaka ye mbongo te. Mbongo nyonso wana ezokende wapi? Na basi ya ndumba, yo oza papa. Ozalaka na bana basi mibale na landaka vi na yo bien. Na landaka pe vi ya mwasi na yo Sylvie. Sylvie, mapata yebisa mobali na yo abimisaka bwele na monde naza na ba information ya sur pe na yebi monde na bino boza na koya pe kuna na kolakisa ba papier nyonso ke naza nanu divorce na tribunal te na kabwela chimanga Serge sikoyo bino bo divise ye probleme eza te soki bokangi ye na monde na bino wana boyebisa ye apesa ngai document ya divorce legal naza mwana muke je n'ai que 31 ans. Nazo mérité te ko vanda kananda ku nga moko na bana ne si moi si mukole ya 70 ans bolingi mo sala ngani yo wo we rasen yo na moi si na ma pata ya munyene wana o kanisi yo bomanga yo ebi place nga na za nga bakisi na nga ele ki oya yo keba na yo pe nazo ebi sa ok ba chino na kopera kana bango très bien na kenda na chine plus de 10 fois o ebi ma kamini na kenda o sala na chine te sala très attention sala très très attention na lingi ba jete. Le col a eu mis ça les camarades, il y a moins d'un que le col a cabo et là moins d'un 35 ans, papa, mon col a 70 ans. Pour détruire vie dans Gaï, dans laquelle il y a eu l'ivoire, son, bah tout n'y a pas dans le monde, il y a eu à son. Il y a qui si il y a eu à son, na Sylvie, ma patte, bon sacrifié, yé. Yé, mon toi, quand il s'est cabo là, bah mon douana, bah comment peut ça enda, comme un nene, bah comment peut ça y est basi, on l'y a eu à la nini, il y a eu à son, n'a mon ingana, yote. Moi, je suis pas l'ami des musiciens, moi. Moi, je suis une politicienne. T'as encore mon télémaboyé parce que j'en ai marre. Deuxième vidéo. Ils ont concerné Moulanga Beki Ngoi. Moi, si à Toby Kayumbi, moi, na pasteur Léonard Kayumbi, ben y a pasteur Yazoé Tabernacle. Yo Beki yo, osa moi na liboso ya papa Ngoi Kassange, papa nanga na maman nanga Odette. Pona nini ozo kendo ozo tambola partout ozo kosa batu kenga mutu na blessa yo awa mama. Nako blessé le ko nini yo za la kanango beki. Je dois te dire la vérité, tu es ma grande sœur mais on est toza na to komi na l'état des droits. État des droits elingi ko lobake, ce ko za na problème na mutu. Il faut les kaliboso, on le mama kamunyo so po justice ça la msala na mango. Ozo kende partout, ozo détruire n'est même pas ma bala na nga ke nga na sala yo mama, tu n'es pas intelligente. Yo moko mi be omi sala bongo na matete. Tant aux alakina une bana mi ke trop petite, 5 ans, 5 ans et tout. Na matete kuna na ndako na biso a étage wana ba misele ke te bandai ko kwe ya tout le temps. Misele ke te kwe la yo. Po na koye ba degré ya satan na yo, isa na mtema na yo. Musele ke te kwe la yo na mutu. Ozo ki ma musele ke te omi bambi na se. Oza na eloko nini mama. Nga na za mwa se ki toko elong na nga isa tre joli. Na za na ba mabele na nga yi. Na za na ba basen na nga yi abye. Loko na nga nyoso. Na za mwa se ya sembe sembe. Nzoto sembe sembe. Mama, na ko jalouze yo na niti. Jalousie entre frères et sœurs, y'a ben à papa, mon na maman, mon ko, ezalakate. Maintenant, je comprends pourquoi, Tobi a boyu yo, a bali moi si ami bali maman. On récolte que c'est qu'on sème. Tant que yo, mon kolo ya, y'a batou nyonso, li ou yinir, biso linga, biso nyonso, ozo sélectionné batou. Na linga Myriam kaka, na linga dedi kaka, intérêt, ba misou solingite, yo za ya ndenge nini. Maman, na ko jalousie yoto, tu n'as rien que j'envie. On est des sœurs, mais je dois te dire la vérité. Ozana elo ko mon côté, tu n'es pas spécial. Je sais pas tant où yo, ngatan na mon na ka que tu n'es pas jolie. Mais je sais pas, peut-être yo ndengo zana kindo kinayo, mi mon na ka koza jolie. Pe na loti yo zo le banana ko bomanga. O bomanga ndenge nini? Papa a pesi autorisation au bomanga te. Maman a pesi autorisation pour bomanga te.
Mutu moko na famille a pesi autorisation mo mama te. Omoni. Oyo zo le liwa oyo yo yaya batunyon se bana 7 yango e 400. Zo tele malibo solo bananga ke na roboma yo mama. Ozo mi boma yo moko. Ozo mi boma yo moko. Kendo sala bakis na ndenge misana na ba kamarade ya Serge Kabwela nembo misana na bakis na ba Ivan wana basi ba tula wana etu. Mama oko bimbo mama oko ngu yo moko. Po place nzamba tshenga na mutema na ye. Mutu moko ako tushenga te. Ozo comprendre. Mutu moko ako